La pire guerre est au lot de la vie. Kuna balobinini, kuna balobinini. Awa balobinini. Papi gene tolobe la vie, tolobe la vie. Papi gene tolobe la vie. Merci vana bolingo tout la kisi na batu tout ba monique oui oh vient na ngambo ba frais de terre na na minga commentaire au salaté ou mela masala ngai na nous diamant noir ba mbuta trop na pesi dada mouchette na felan mbuta trop Jean-Jacques Maloulou na pesi mbuta trop Didi Bomina Bonina, Didi Bonina, Roumela mon frère, n'a pas besoin de boire trop. N'a pas sanité, ba n'a bim ma nouvelle alliance. N'a mis pasta, pasta, n'a robot sa nabinoté. N'a pas sinon en boire trop. N'a pas insulté Fabrice Mouchette, Nicole Toukadi, n'a pas sanité. Ah, Jessica, hein? Jessica Mondako. Jessica Mondako, maman Porsche. N'a pas appelé la Suisse, va boire belé. Sans plus tarder, n'a pas mis les messagers du moment, les messagers du moment. Ah, n'a pas lu les messagers. Bonjour les messagers. Oh, tenez-moi là, tout le bel la vie. Bonne santé. Santé, Eza Malamu, par la grâce à Yahweh. Tu as le micro. Et c'est un plaisir à trop, je suis en train de me faire. Eza Koutou Hazard, tenez-toi le bel la vie. Tout le bel la vie, Eza Nengo Yesalobi Keno. Il est le chemin, la vie et la vérité. Ozo Kakono, vie, Eza Nakati Yamakambo, la parole à Yesu Christo. Alors, quand on a une chaîne, un site internet, il faut que tu aies un site. Merci pasteur. D'ailleurs, on n'a pas besoin de pasteur. Tu es le messager du moment. Donc, le messager du moment, il y a comme pasteur. Galates 4:16. Galates combien? Galates 4:16. Autant que Galates 4:16. Bah, on va vous habiller nous. À cause de la vérité, nous sommes devenus leurs ennemis. Merci pasteur. Toi, voilà ta monkey, mais il faut te lever à 3 sujets. Ma cambouille au temps, la communauté n'a pas besoin de te lever à 3 sujets. Toi, banana, le premier sujet est spirituel. On se comprend. Le premier sujet, nous sommes dans des sujets, mon gars, spirituel. N'ayez pas tout naïo, bah, émission ça là. Oloba totanga Josué 24:15. Est-ce que vous expliquez biso pour yo sale mission na mona na teme na zakine mission no sala. So na bosanité to akinga yo na papigen mon ami na Roni Soubwa. Oloba totanga Josué 25:15. Est-ce que vous expliquez biso? Tika na sima micro yo. Ba congolais, ba congolaise, ba ndeko na ngai na yeli susu pote ezali pona tina na lobiko na bino ba congolais. Makamona nzambe ezali spirituel ba sakanaka na ngote. Josué 24:15 azala ki moko oya vanda ki na Moïse. Azala ki moko ya tambola ki na Moïse. Alors Moïse avanda ki na ndako ya Pharaon de toza kokoba koloba. Tango Moïse abima ki na ndeko na Aaron. Alors Aaron Moïse akeko na ngomba ko sambela ko luka elongi ya tata pona tina na bana d'Israël. Aaron atikali afuka misali mbango bikeko. Batiki nzambe ya Moïse le Dieu de Bré. Ba komi ko fuka mela bikeko ba komi ko sayela soloka Moïse akiti na ngomba kuti keno masolo oyo ya nzambe zesusu oyo ya moni yango epa ya Aaron te agangela Aaron parce que ayeba ki bondoki ya Pharaon ayeba ki misala ya soloka ya Pharaon alobi me yo oningi kozongi selanga ili susu kuna ba tu oyo nga na bimisi oye ngio me misanganga mona nzambe agangela ki ndeko na ye melelo oyo ba Pharaon lelo oyo ba Moïse ebele ya ba kongole ba bombi ba Aaron po minimu ba kongole kufa me nyoso wana Josua mona ki ba kambwana. Tant que ce Moïse a tout cité, Moïse n'a pas bien, a zoa moi sa moutote, a yibate, a bouka lokoutate, Moïse n'a pas pesa qui est tombouka kapona ko zanga koto, koto sa. Yango zamba lobi, vaut mieux l'obéissance que le sacrifice. Naba oi ba yaka la ba dimi, naba ngobe biteke no bazana kata ba boloko,
badimi makama dimi c'est cela batu wana mopesa ka badimi batambona baki na baglise baki na misala bango sa misala te alors barbi Josué azalaki na Moïse mona makamunyo so Moïse azalaki ko sala Moïse tangu nzamba labi ne beta nzete mbala moko poma yebi manakanda ya etambu seli ya mabe bana Israel na makamunde ko nae aro sala Moïse a perdu le contrôle a beta nzete mbala mibale ato sanza mbete nzamba zali tata na yote mama na yote nzamba zali ndeko na yote na yawa nazali mo santo te toza ko meka ko yekola ndenga ko banga nzambe balobi makomi lobi juste azate juste azan nzambe me perfectionner bandaka na mutoyo azala ki muyiba komi ko luka ko tika ki muyibi alobi maboko na ngayo mesana ko tindanga na magazina iba makayabo yo moko kende na ko iba le susute alors nzambe alobi na Moïse abengi alobi Moïse auto sanga ete à partir de là, Zoé Langa Jésus, l'homme de l'esprit. Yende a koke bala ko kambaba na Israël pona ko kota kana balobi bien que non ko Zoé Langa Aaron te nzamba bwa ki si Aaron a zui Josué l'homme de l'esprit. Alors ce qui totali na Jean 4 verset 24 le binabi sonini Dieu est esprit. Toute personne qui va s'approcher auprès de Dieu, il viendra en esprit et en vérité. Alors ceux qui ont un sembote, au cause un esprit en zambete. Alors le col à Josué, il y a un esprit en zambé, il y a une vérité, il y a un esprit en zambé. Il y a un zamba pour qui Josué, pour akambaba en Israël, ba kota kana. Moïse a mona kana na miso a kota te akufa. Makamona zambé ma seke zalakate. Na lingia ya nula, makamona zambé esengaka ancienneté te, expérience te, esengaka crainte. Na kobanga lokola Josué na kotambo na kobanga nzamba ponaye abwaki saba onyoso bazalaki alibina eye tokende okokutisa bana ni Israel na kati na mboka ya Kana mais kaka wana nzamba suki wana te apesi ordre apesi condition na Josué akena mukana na Josué 1:8 alobi que ce livre de la loi ne s'éloigne pas de toi, médite-le jour et nuit, c'est ainsi que tu réussiras dans toutes tes entreprises. Nzamba le bite parce que na tiki Moïse na zuyo okamaba na Israël sili okomi mokonzi a pesi e condition buku na bomoi yango zala na ngomi kolonyoso tongo midi pokwa okolende sama okoyika mpiko nde yango olongi na bitumba na ope entreprise entreprise kozala ndaku na yo entreprise kozala mosala na yo entreprise kozala tolobela vie oyo papi gene azako tambusa ngo mukina mukile nzamba bomba batela mapapu na mapapu na ye abomba bateni mola abomba ba onyoso tu bazo suteni misala oyo to telemi pona Congo toko beta sete pona ba congolais toko la kisakeno ti tango bato site nzambe Josué ayeko mona keno oyo atambusa kibango bakomi kobeta mabaku bakomi kolela kozonga kolia misuni ya faraon banyoka balia bango ti abenga bango abengisa bango na Josué 24:15 alobi lelo pona nzambe Moïse alakisaki biso ezali oyo nazo komona te solo kakati na mino ezali ki moyibi kati na mino ezali lokuta kati na mino ezali kofinga kati na mino ezali lelongai na kabwani na bino na keyi na mwasi na bana na ngai kosala nzambe na ndaku Josué 24:15 moi et ma famille je servirai l'Éternel yango pe atalisi nzamba vana so na babatima te asabima diet esprit esprit batongela ka yenda ku te esprit vana na mutema ya mutu tema ya mutu nde bipai oyo ndaku ya nzambe ndaku ya tata ndaku ya mokeli na biso oya ke la biso ne pa vandaka kuna nde okobongisa kuna ndo kopetola kuna ndo kotakatisa yango po nzambe asepela no avana na yo yango alobaki na tamboli bozana kati na lokuta bozana bomuyibi bozana bondoki oyo toza komona lelo na beglise oyo babengi revenga na benga yango eglise de sommeil soko koti olali pongi oyo toza komona lelo na bapeva longo beglise oyo ya molimo bepai ekoma centre ya refuge ya bandoki bakbomba naka basenga kangunda on a dit que nous sommes congolais, nous sommes sécurité, nous sommes Josué 24:15, nous sommes en train de nous faire, je m'appelle Daniel, la révélation. Ouais, le message du moment, est-ce que ce qui passe moi il y a un réveil hier, pour ça, le débat, nous sommes dans l'église des réveils, et comment place votre colère à la Pongi, est-ce que vous avez un débat? Je le dis bien que, Bitumba Tozanango, il est écrit, Ezaya makofite, Ezaya libandate, Ezaya bakachite, bitumba ya makomi. Natali na Jean 8, contradictoire ya Yesu Kristo, na ba pharisien, na ba scribe, oyo tozobenga ba congolais lelo, l'ennemi des mensonges, l'ennemi de la vérité, ami des mensonges. Baza ba pharisien, na ba scribe, banganga, bangunza, ba tamfumi ya quartier, ba koma ba passer. Soki balingi baleka na plateau, oui, nazali prêt ya konforter bango na parole ya Nzambe.
ngai na koya na bibilia il est écrit bakola kisabiso ba bouji ba mungwa bakola kisabiso ba mouchoire bakola kisabiso dime soke za lo beloate bazana kati na lokuta bazana kati na bondoki baptika makambo na koboma ba congolais voilà na yebi ke papiga na na mabiloko yo parce que ala système wa sala ka revendre da 3 ou 4 personnes soit bon si batana ye osa capable osa débat na lobi bien que non celui qui est né de la volonté de l'homme est l'homme. Moi, je ne suis pas né de l'homme. Celui qui est né de l'homme, il va fermer sa bouche car il est incapable de dire les choses. Mais celui qui est né de l'esprit, au Azali, au Jean 3, 8, le vent souffle où il veut. Nous attendons le bruit de cette voix. C'est pareil avec celui qui est né de l'esprit. Je suis né de l'esprit. Je parlerai ce que Dieu a mis dans ma bouche pour sauver le peuple congolais. Combo ya yesu bazali ko bela tongo midi poko bana mukaka na tongo non bazaba kobo fatigué bazaba feña comprendre oui bakobo fatigué ba feña bazaba escro bazaba miyibi to komi na tango ya mbeli mateya ya ko sepele sans autorité mais ya kozoki sa molimo les races de vipeurs qui vous a appris de fuir la colère à venir tango yango bobongo la mutema tango ngoyo nzamba komi ko yingula moko na moko na kisasa ti na poto partout bazako kosa nzamba kombo ba kosa la kombo nzambe nzambe akozwa bango kala mingi te. Ouais, merci. Tout sauter nos pso, comme ça, tout avancer mon mouquet. N'aïna tout non, il y a une église, une soussou, balobela marama bougie, tout va beau pelisse va bougie, tout dans bandaku, tout n'a église, une soussou va bougie, un autre pelisse, est-ce que va bougie, on a et ça la ca. Tout et quoi, son amour, tout soit à qui mon ibi, à quoi tika mon ibi, soit à qui n'doki, à quoi tika n'doki, n'a bougie, on a. Merci, la question, je vais bien à côté, n'a pas été dit mot là. Merci na ba congolais na ba congolaise ba mama ba papa bilenge na banda ku bipa ibozali boyo kangai ba bouji ba teka kangona ba magasin ba bouji pe si la kana stock mama ya makambo ngai na kolobana ko banda na ngai pote avana longola ni kwanza nzete na miso moto mususu na koeba na kolongola nanu na miso na ngai alo vana lo sukole longa moto mususu na koeba na kosukola na longa ngana longola mpoti uzolanda ngai na uta na monde ya business na uta na bechange di monnaie monde Subaru ya ba kwado ya ba maya vale oyo ba change uta pisa yesu mutaloko tingai yesu afasone ngai yesu afungoli munoko na kana kana makambote na zai na tandi lokola kabila se trouver na mboka na Congo. Ngapena na mambo ya nzambe na zai na tandi. Eze esprit ya evanda kombo na nga Daniel signifie la révélation. Tala tala. Oye le kaka na butu na monaka. Ozolanda. Oye nyoso bako bongisa na monde kabalasiki na monde pandanome na monaka. Oye nyoso bako bongisa ba mabaku bani na monaka. Nazala ke informe na zaka na tan. Na gana tan. Ozolanda ngai na gana tan. Na lo na lia mnani alia musuni ya Nabukadnezar. Sauf Daniel et sa famille. Nalia Moussou Nabukadnezar, na sengaki, le gimmicki, le partirage, qui est la parole qui est Oyo. Nazako présenté, Oyo, Ezali, symbole ya Moutou Nanzambe, na sengamai, qui signifie la parole de Dieu. Na makambotali ba bougie, ba mama boyo kanga, ba papa boyo kangai, que bougie eko ko kango la Moutou Nakindokite, bougie eko ki ko kango la Moutou Nakmundumbate, bougie eko kango la Moutou Nakimuyibite, bougie même ba niko pele sayango, ba simbisyon na beglise, oya ba pevalongo, beglise ya molimo, o na lobi, Ezali centre ya refuge ya bandoki, ndoki soa boko bongo la Moutema, ifa kende ko bomba ma, kangunda na kati na meglizi ya mulimo kuna kobomba ma kuna akobomba ma kobomba ye kuna ko continue ko sala misala na yango tolobi congolais sosola yeba ndoki ya quartier na ya meglizi ya mulimo na ya fami batu moko batonda kate bandima kamutute bazama kasi na kolela pe bafunda na kapona kozwa information bayana mukili pona koboma goyokela bango mawate bakwi koyokela bino pe mawate yango tolobi ba bouger ba simbe sakabatu me na kotali za sikona makomi bujite muteko kango la mwasi mubali na bundumba bujite muteko kango la mutu na bondoki alia ebele ya batu na quartier na bafami bakie na meglise po baluka balia batu osimisie buji bujite muteko bake no atfungula munoko ke na boma toma na boma matie na boma jakite makambo lukuta muyibe zali ba pratique abominable oyo matie 24 15 lobin attention aux pratiques abominables oyo se installer na kati ba bâtiment alors buji
chirurgie o ba simbisi yo ba ko yanola ngai na yo na makomi na mukanda na Jean 8 verset 12 Jésus-Christ de Nazareth c'est la lumière du monde si tu me suis tu seras éclairé tu ne marcheras pas dans le ténèbre ainsi dit l'Éternel ba fungola ba bible na bango na bang ango na liba congolais bo banga ba chapitre ba verset bo banga ba bible ya munene te bo banga ba mvoala te po Yesu moko la ta ki mvoala ya pembe lino de pepito kuzi en main alors lelo ba lati ango na kolobaka rebo bougite ne mutoko biki sangana yo bougite mutoko kangola yo bougite mutoko longolo na bondoki na boyi na muyibi bougite baza ko kosa bango po balela bango ba mbongo baza ko kangela bango porte ya paradiso le seul miracle oyo nzamba zo ko senga c'est la repentance qui provoque la délivrance et ça devient miracle bougi ba lobia wana yo noli bango na bougi na Jean 8 verset 12 Jésus-Christ c'est la lumière du monde. Balobite que non, bougie, c'est la lumière du monde. Balobite que non, si tu tiens bougie dans ta main, tu seras éclairé, tu seras délivré de ta sorcellerie, tu seras délivré de mensonges et de l'impudicité. Non, bougie, bazo simbe sana sima, bougie pratique abominable les alliés. Batanga na Jean 8 et 12, Jésus-Christ, c'est la lumière du monde. Si tu me suis, tu seras éclairé, tu ne marcheras pas dans les ténèbres. À l'obité que non, bougie est la lumière du monde. Si tu tiens ça à ta main, tu seras éclairé. Non, l'okuta, babi mayako simba ba bougie, sima ya bougie, et ça n'a ma kambwe bomba mina sima. C'est des pratiques abominables. Ouais, merci le messager du moment. N'y a tout nos questions, moi, yo, bi, mon, ma kambwe, n'y a ma révéla, ma kambwe belé. Bientôt là, tu vois qu'il y a une élection. N'y a pas de l'élection, il y a là. Sur l'élection, il y a là. Yo, zo, mon, on a une prison en place, il y a Congo. Mais ndeko nangai teni mola balobi bien nzamba pesi biso miso miso ezaka omona kwanga na makaya bute ezaka ka komona ba emporter te sokela mama tanga ozomona ke no mutema likundu likozo moto moto bakangela emporter non miso ba pesi biso pomona mukili onzamba kela ngai komona nga Daniel kombo landaka nalobi mambo nzambe na kana kana ngote me na bota manango ba bota makana bunzambe bunzambe ya li vérité nde na zo beta sete bo bakosepela te il fallait en lire na bango sani moko me nzamba lobi na ngai na 1 Corinthiens 10 verset 20 alobi les sacrifices faits par les non juifs c'est pour les démons ce n'est pas pour le Dieu alors je vous conseille ne pas cohabiter avec ne pas communion avec le démon bango ba sacrifier ka bato démon il faut aller à musuni ya moto démon il faut mela ma là. Alors nzambe nga nazo saela komo na ye lumière. Alors nzambe ya psaume 128 na mutabanga kaye akolata malamu, akolia malamu, pakasa kolia, koba kolia, boya kolia, nyoso alingi kolia kolia, mwasi na kozala vino. Yango pona koloba na musika na pesina na mama ba na ngambote, oyo penza zalili kunzi na nga penza. Oui, celui qui trouve une femme trouve bonheur. Merci Seigneur parce que au pesa nga penza, oyo paradis c'est un cadeau du ciel nzambe pesa nga. Vous comprenez? Prophétesse ataka nanda kuna ngai. Et ngamo ko naza Daniel ndoki akobana na ndoki esprit akobana na esprit okopane alors makambu ozo le belanga ya mboka mais kongole tola la pongite balobi mboka nyoso ezo kambama na bapaya ezali mboka moko ezali maudit ezali mboko ezali na malédiction nani aboti ba malédiction wana na kolobaka ke loko moko boye pona kabila nazali politicien te nazali pasteur te nazali évangéliste te naza messager naître na côté ni moment autrement dit Galates 4:16 à cause de la vérité nous sommes devenus leurs ennemis alors pour tali makama mboka congolais mon orient Europe États-Unis ya Australie partout dans monde peuple zali na baba ko sala ba kwanga na ba Cameroun boyo kangai alors na moment oyo na baba ko sala bimpuka partout na ba Nigeria boyo kangai au congolais auto yebaka zalaka un likuta vont $2 tababi que nous voici les Zaïrois muta tourna tali américain d'Afrique oyo mobuta pesa biso unité vous comprenez apesa biso pe mais sikoyo poye tali makama mboko bozo tunangai soki kabila kotika la ako kende ya liboso constitution yanga na yo oyo ivonisa ki kabila na kibokonzi et si la ki l'année dernière on est d'accord et si la le 19 mais le 19 wana e kangami na se e kangami ni kolo nzamba e baki keno manda ya kabila isila ki le 19 nzambe te mutatinda ki kongole popo prolonger une année bino ba kongole na basango ya bamvwa la milayi ba ye soit disons ba koluka kimia ba prolonger ye un an atikali nango nzambe te mutatinda ki boba kisela ye po e pa ya nzambe ye bani constitution oyo kabila zaki nango e sikosi la le 19 décembre dernier mais bo prolonger ye e la kisi loko bo prolonger ye nzambe pandemi yango c'est-à-dire
Laissez la politique aux politiciens, laissez l'évangile aux élus de Dieu. Voilà, merci Bolandi Biso, Oeza, les messagers du moment. Na bossa nyote Jessica Mondat. On y va ça. Ah oui, oui. Baksa. Na la question politique na tuna au protocole. Baksa son baksa. Yango nenga na lo baba ndeko na ba congolais. Be pai bozali boye ba ete. Boko mituna oyo nani? Oui. Nazali moko ya ba congolais. Nazali molobele ba mama makala. Molobele ya bana bitike.
Molobeli ya basio ba kufeli mibali ba noko ba tatamwa si ba botola mapango. Molobeli ya bana oyo ba komisa bango ba shege ba kanga bango ba nchoge ba ndoki. Kindoki zali esprit. Oyo eza pa mwana muke. Soka vwandi bipa imoto nzambe zali kindoki kosila. Mwaka mwite mate. Siyeji na bango ba bomba makizali beglizi ya mulimo. Po kunande ba kobomba ye. Beglizi ya mulimo bobima. Beglizi ya mulimo bobima. Beglizi de sommeil yo ba kobinga beglizi de reveil babima. Na ningila tu na bino ba paser ya reveil. Yesu asimba mabela mama ya ba mama no. Yesu asimba mabumu ya ba mama no. Mais nazako mona wale sa azako we simba mabumu ya ba mama osala deliverance. Azako simba banzoto ya bato osala deliverance. Lakisanga bipai Yesu asimba mabumu ya ba mama. Lakisanga bipai Yesu asimba ba mabela ya ba mama. Alors bazako sala mino ba pratique ya bondoki. Ya ba solo ka ba magi bazuna ba Nigeria na ba Inde parsi pala bako yeko langona banzoto na bino. Alobo ye bakino on donne ce que on a. Bako tikila bino ba solo ka banzoto na bino okolela mabota ka teba zoyo bana nyonso okolela mayele zate bazoyo na bamitubo pesaka na lakisaki bino na monsieur le kaki. Oui, voici les miracles accompagneront à ceux qui auront cri par le nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Il imposera leur main sur les malades. Oui, bakobenga na ba démon yango ngai moko na kamataka fimbo na ngai na yango na lobanini monsieur ko yena ko simbela bino ba fimbo ba congolais pona pupula bino nenga Yesu pupula ki na ba temple na zana kanda ya mulimo makamu na zako loba oya ko contester yango ale ka na mission po ba pratique na bino et yebani nzamba vona ke suna babatimate nzamba sabima avanda kana mutema ya mutu congolais yeba ndoki ya quartier na ba église ba réveil na ba église ba pevalongo na ndoki ya famille batu moko batonda kate baza makasi na kufundana baza makasi na kolela bolex bango misu bandi makape mutu te bolongola ma walikona bango bazali ba lion tambo oya za ko yunga yunga za ko zela sokuzana kidiba ko lia yo ndoki ayapo na koboma ko détruire sokuzana ndoki na famille ou na babatima bokota ozana danger permanence esengelo tambo na kobanga nzambe po etali Congo po etali Kabila na kobakselo ko moko Kabila akuta mabenyo so mukina kati ya Congo akuta kongole na Bundumba akuta kongole na Muyibi akuta kongole na Kindoki akuta beglize ebele na Kisasa akuta babar na badiscrétion akuta peuple congolais emporté par le vent fanatisme complaisé akuta kongole na mabenyo so to bambela yete to loba o yakuta bizami nzami papa mubuta bani ko bela ngo bandakala Kabila nana yakina pouvoir été ngape na kana kati na kobeta sete mais lona obeta sete to bakisa nyoso likola Kabila te ba ibaza ko bomamba ka to le bien bo ba o ba o bakisele ba moi na ba ane eza ba congolais congolais an ennemi ya Congo congolais ennemi ya ba congolais alors ce qui boza kolela pona social to le socialité voilà. Voilà la question moi tika na sokala bakisela. Merci à toi na fans moi staff ndeza la ka. Na pesi mirai gen na Canada mo tato ya Jerimbo mo moto mo la mo na sepeli ya na sepela na sepela te ka. Ou me la vie na nga Jerimbo ma na bossa nyote o di le fusu na Compiègne. Mampia gen ah le ki na nga mo si ou me la. Ba kota Compiègne kuna pesi mo tato. Na inga na tuna yo to na poto wa to lo bela makama community na biso congolaise. Et ça nous dit kuna biso mo Roger. Nasi au travail net ce magambo tout ndinga salaire que bana na eso soit disant agnès na ndinga zongi se bon pour le bondoki pour la sona le bilo ko pour kosina bondoki tout à fait est-ce que ndeko wana asala ki malamu ya kozo ba agnès no so bana ye ana ndinga munde ba bibike bana ye mais na ndinga na ba wa ba télévision na bango ba za ba agnès na azongi se bon na Kinshasa est-ce que conseil ni ko pesa na ndeko na lobi ya ndinga bana déjà elo ko moko na ye na bibie ndoki oyo ya mwana muke oye ba pesi na kindoki na méchant pour détruire foyer mona za innocent za esprit za malade soki aye na ndako ya bato oye ba pelisa kali tuka tango nyoso mbabula oye za ba bengi vie de prière esprit wana ekokima esprit wana ekokokate parce que moto nzambe zali na bibi ndoki ya mwana muke mais ndoki oyo toza ko koma tina ba 30 ans imagine toi kindoki babota makanango musu ba pesi na makila za na makila ndoki akobota ba ndoki akopesa bango na makila mwana meme azali mwana meme mwana nyoka azali mwana nyoka alors ndoki akomi na 30 ans 40 ans. Croyez-moi, ils allaient une grâce en Golu en Zambé, écoutant, écoutez-la, et pas à fond la motema à l'oba. Parce que c'est un secret. À Boma, papa ou maman, à Boma, ce n'est pas facile à fond la monoko à l'oba, que non, bateau, vous voulez que les langues à Boma Bango. Ils allaient en Golu en Zambé, à fond la monoko à l'obé, pas comme serviteur en Zambé, n'a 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 30 ans, 40 ans, 20 ans, à ce fond la motema te, et l'eau à l'obé, à motema makasi, motema makasi, à ce fond la te. Alors, du coup, si quoi, ils a passé pour à fond la motema.
na ye et puis soka akuti na nda kwa komeli prière ezalite kolonda kwa kobanga parce que liboka batuta pilipili même babiki ndoke sili mututa banga kango ya likusone na tu na bino est-ce que frère wana azarakati na bunzambe na ebite bat bana ngo bakanga bandoki baza bana age nini ya 10 ans 15 ans ou na se ou baza ya 30 ans 40 ans na ebite alors na lobi bien ndoki ya mokolo eza passe pas fungula motema na yo akokisi na 30 ans 35 ans 40 ans faut grâce à nzambe e kitakati na ye pourquoi parce que azana ba secret ya bomba mais ndoki ya mwana muke mais pa ya kutinda ku prière ezali automatiquement esprit wana ekokende est-ce que bana wana baza bana mike soki papa wana ou mama wana bazongi si bana wana kisasa au départ bango moko bana vie Mbete, yango ba bangi kombo ndoki poza yango bangaka même muselekete même nanzinzi vous comprenez voilà bangi yango bazungisi bango na kisasa parce que bango baza na vie de prière et puis bana yango baza mike so baki na vie de prière nde bana wana balinga kokakosa le misala bango te ningi kozala étouffé mais so baza bandoki ya mikolo oh ya 30 ans 40 ans baboko fula mutema na bango baboko loba en tout cas kokela ndoki kan mawate po ndoki ya pona koboma suka nanga koleka yo so kozana kidiba na vie de prière et po ba ya pona boma. Oh ya kokisi 30 ans 40 ans 50 ans. Bo kan sate ke nous était tengama et ko bela ko nyoloka. Il faut nzamba sala engo lu pa fungula mutema. Et pas que amituna na lekatel na bomante na lekatel. Pas dénoncer ba se ko na za facilité. Il faut nzamba mende a visiter ye pa loba. Mais moi na muke fo zala naye, o zala naye pote yonde, o ye bana ko ko cadre spirituellement pour bundo kana ekima. Ouais, merci pasteur. Bana bana 11 ans, on a évité ce l'un d'élève Aisha bana. Bana bana 11 ans, mais au départ sikoyo, kolo palais, soit dans la vie de prière, dans la vie de prière, moi na 11 ans, il faut venir na katandaku. Faut na katandaku parce que esprit wana na prière, prière ko dominer esprit wana pour moi na za mwana muke et ko kende. Vous comprenez pas simbi si mwana touche. Mais ce qui passe là qui na vie de prière té, et ngoto lobi, lelo oyo ba serviteur ya lokuta bazali ebelé, okeyina bitumba nao ba profiter na bitumba nao wana. Au comme esclave na bango keba akolia yo keba abimaka na butu wana li faso ba laver cerveau pour basi sa yo continue so ba bouke makolo ba laver spirituellement ba bouke makolo ba comme so mwela moyo tambolezate yango yeso egal avec lève toi prends ton lit et marche merci pasteur wato développe mon msusu tout ce qui est la question moko oh ya social hein ya social na ibisa okara ya social aussi ça pour na ngonga na biso réalisateur comme so aussi quoi pour na social ba congolais de tout monde pas si pour lobi kaka kabila umela na aussi pour na social ba congolais parce que wese tondi eza ko pesa sona balabala tina kati na ndako bo pepa mande ko na bino bazimbo wana basomi na mawela malewa basomi bakwanga balie na bango baboko pepa toilette metangu maladi siko toilette moye beti toilette baniko misa solo toilette baniko misa solo banani bakobela kaka bino moko boboyi ko pepa wese na bino yango sikoyo ba préférer ba sumba na bango na ba manzanza ya nido alors ba ko sambela mbule noka po ba boka na balabala mais salité oyo sali c'est que l'homme a semé va récolter les mêmes salité ba sali ezongeli bango na ba tiyo na bango ya pompe ba meli salité na bango yango bazo bela ba diabète ba bela ba cancer ba ko bela ba maladie kilikili voilà ce qui bazalaki au salé la coupe pas toilette na bambongo bandiko na wotina na poto nde ba malade zo yate alors concernant oh etali ba balabala ba carnivore oh yo epola si kabila kuta yango depuis Mobutu depuis Belge et sengeli sikoyo ministre ya environnement ministre ya santé nde a tellement pour na santé ba congolais ministre environnement na oyo ya énergie ne ba sangana po ba yeba ko bongisa social ba congolais oyo tolungeto za nango yango wana oyo tolungeto lo bande yango wana bango mo ba ba kombola ba lopango na bango ba kombola banda kuna bango ba ba ko vide ba poubelle na bango avant ba tela kimbuta te mutako yawe biso yo brosser munoko na yo kimbuta te mutako ba longola poubelle na nanda kuna yo kimbuta te mutako lobela yo ke banda ko pepa toilette na yo no yo moko mbongo batinde yo na poto elakisi ke il faut oyeba na ko pepa toilette na yo
na yango to komi na suka na mbala ya sima na koyeba na kokuta la bino nde toza kokoba na pesi mbote na ngai na papa Jado na pesi mbote na mama Ida na pesi mbote na ngai na évangéliste international papa Miguel et na pesi mbote na mama ya bana na ngai paso na molimo Gina oui na pesi mbote na baoyo nzamba pesa ngai pe na baoyo na pesi ba kombote na tangite na lobite nzambe azala pe abomba bino abatela bino bozonga na sema kola nkolo merci papi Gen merci Teni Mola merci baoyo nyoso tu balanda kabiso boko bana kolanda biso po ezali pona tina na ba congolais o tonga kolo ba yango wana